Kitoko Les Amis TV ya biso moko e. Kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko e. Image ya qualité nde boye. Les Amis TV ya biso moko e. Image ya kitoko nde boye. Les Amis TV ya biso moko e. Image ezanga likwanza e. Les Amis TV ya biso moko e. Botala bafilme, botala Les Amis TV ya biso moko e. Bofinga, batonga, botonga. Les Amis TV ya biso moko e. Image ya qualité sans boye. Les Amis TV ya biso moko e. Ebanda boni yo finga Les Amis, Les Amis site ya kitoko, eza na image ya qualité, image ezanga likwanza. Ebanda boni yo finga Les Amis, Les Amis site ya kitoko, eza na image ya qualité, image ezanga likwanza. Kitoko boye. Les Amis TV ya biso moko e. Excellentes conditions télévisées à tous, chers amis téléspectateurs. Vous nous suivez partout dans le monde entier grâce à Les Amis TV. Tapez www.lesamitv.com. Abonnez-vous massivement et bienvenue dans votre émission L'actualité du moment, qui est toujours présentée par la vôtre, Graciela Miska. Aujourd'hui, nous sommes là avec celui que j'appelle Amaroul. On va essayer un peu de parler du côté art, du côté théâtre, pour essayer un peu de voir l'évolution. Et avant déjà de le saluer, déjà il est déjà prêt, avant déjà côté déjà plateau et tout, j'aimerais déjà dire un grand remerciement à celui qui est derrière la caméra, Dimitri, et pourquoi pas celui que j'appelle Papi Monkoto. Là, je vois plus de 144 DNP, pourquoi pas celui que j'appelle Clégy. Là, j'ai envie déjà Amaroul là pour l'entrée déjà, Ama pour l'entrée déjà et tout, pour essayer un peu de parler du côté art. Bonjour Ama. Ouais, bonjour, ça va? Ça va bien, bonne santé. Ouais, santé, ça va, vraiment, on a profité, on a ça, bon, à Paris, mon mbote, pourquoi pas à toi, Sam Kunku, motema Aimé Kunku, la reine de Londres. So, boy, Aimé Kunku, za visa te. Que toi, pe na mois de février, Valentine a raté. Ti Valentine a raté. Oh, Ama ane célibataire, mbeya mbeya. Mbala kitoko ba aza célibataire, enfant aza nani? Oh, kasi eh. Bonne fête de Saint-Valentin à toi, la Valentine de Ama. Te mama Rola, napesi yo mbote place. Ebongo na kombo te. Te abaoyiba eh papa chéri ku jibe mpia na babotole mwasi. Yango wana bozobala, bozobala, bozodivorce mpona bino bato awa ya théâtre bayebwaka bino basérieux te. Te, bato ya théâtre vraiment baka basérieux fort. Ya basi mosusu nde baka basérieuse nde te. Mibali te, ka basi. Eh, sérieuse te. Bino nde mibali bozobala, bozodivorce, bobali ya ba 4e femme, ba 6e femme, mpo totanga kombo te, boya tellement ebele. Non, wana faut luka bango sikoyo, otuna bango. Quant à moi, yo mpe obabini, yo mpe, yo mpe oza moto ya maison. Asongisongi. Oh, mais c'est ça, non. Oya mpe moto ya maison, mpe moto ya boîte, c'est-à-dire soki azwi ama, nayebi que déjà bainformation na source mpona art na niveau théâtral. Bozodivorce, bozobalaka, bolinga bosala chaîne ba 5, ba 5e femme, ba 10. Non, badivorçaka na ntina, badivorçaka vraiment na ntina. So tomoni mpena place okende osimba te, faut okata. Preuve ane ke président Félix Tshisekedi basantaki ke coalition na bango esimbaki te, adémissionnaki na retiraki signature. Pourquoi pas na libala? Na profité na saluer mon vieux, mon président chéri José de Londres. Eswa eswa esa mpasi. Boni kutu ye José? Ouais, aza vraiment très bien, aza vraiment très bien. Nouveau mariage, aza vraiment très bien. Tozonga na mwa mokie. Ama oza oza ozaka simba tika kote okende. Ama finalement ama travers na groupe andani kaka nzonzi. Non, Amarula, Amarula aza vraiment fruit ya Papi Kader Mahamba. Oyo mpena Papi Kader azwi dans le néant, atomboli lelo. Tellement oyebi kaka mokili yango nde ezalaka kaka. Ama préféraki asala semblant, asala chemin na ye na ndenge na ye moko. Baya kocréer tant de leader, tant de leader mingi ezo évoluer. Tokende mingimingi na banzonzi, vraiment toévolue très bien na tant de leader, tokende. Le roi mokolo idée to ozaka? Ouais, so okoloba mokolo idée, c'est trop dire. Naza parmi bafondateur. Ezalaki idée mo tozwaki yango nga na masa na nga Blanchi Jetem na saluer place azali. Aya na bavérité mosusu naloba, Jetem ayebi, mais opekisanga te mpo na oloba eh. Ama aleki na parcours ya Papi Kader, mais tomonaki ama na Papi Kader ezali lokwa moto wani bowelaka mbongo, badroit d'auteur to baidée na yo moto opesaka Papi Kader asalelaka yango to ndeni? Parce que ere ozali mpe Papi Kader ozalaka normal, lelo ama longo ekomaka bainsulte moko ya bien te envers Papi Kader. Non, so mona ekoma na niveau ya insulte wana parce que eza nde histoire ya enfant prodige. Mwana alingai asenga mwa bomengo, sante ke place akendaki esimba ete mwana azonga ye toujours na mboka papa na ye. Na profite na saluer mon boss, mon papa chéri, Papi Kader Mahamba. Lela mpe papa chéri. Eh, epe naka papa nalingaki trop. Mafinga. Eza baerreur après avoir kotambola na bagroupe ya bato ebele, entouragement boye eza Diabolisaki. mosusu balora bapapa océan oyo akoka wana mama na diabo. Eboyi moto atinda kofinga. Ye moto atindaka ngai mote na yo osenga na nga. Bakokanga bino, oyebi. Nokanga nga. Awa ozokota papa océan. Ah, nde nafani mpena boye, mutu moko lokola akoka koya mpena akangi nga mpena moto atambola wana, moto akima mbangu kolongo ati wana. Peut-être parce que oloba makambo oyo ayebi katindaki yo te. Ayebi. Kofinga moto aye conscience na yo moko ama olonge chez bino, oleki na écran, ofingi Papi Kader. Biso toza wana bana mwa boya, toza bana mike na monde oyo. Ntango ozwi papa mwa boya moke, papa mwa moke aye intoxiqué na mabe mwa boye, toaka faible, la chair est faible, tokwea. Komona liboko ama toke na lekiso, okofinga motu boye, motu boye. Ama fo salama, fo finga boye, ama fo salama, fo finga boye. Oyo mpe na babien Kader, pourquoi okanisaki ata bien moko te, mokende directement koleka koleka mbamo na acte? Parce que moto atindi yo kaka otrahir motu moko ozalaka ne bien, yo kosala. Yango moni lelo ya liboso nasali Papi Kader Mahamba alimbisanga. Ah bon, biso bapardon ebandani, bamusicien ezongi ntina te. Nasenga mutu pardon te, nasenga na mutu pardon te. Nasenga nde Papi Ka, nasengaka nde Papi Kader pardon. Nosenga nde nani pardon? Est-ce que sidi alimbisa o? Non, alimbisanga, nayebi kaka azalaka moto ya malamu, taka bokola bato ebele. Papi Kader, nayebi kaka olimbisanga, talaka. Bokola bato ebele bairreconnaissant. Namoni yango lelo mpenza kaka kama nzoto, talaka lelo batendresse, lelo ba reconnaissantement ya maseki te, aloka batendresse te ya mabe. Parlons un peu na bino, na bino kota art. Toyeba te art yango, toyebaki bozalaki une famille malgré mona moto awutaka famille mosusu, mais bokomaka déjà une famille. Lelo tozomona mafinga, Ama boye, Tendresse boye. Ama, qu'est-ce qui se passe entre Ama na Tendresse? Non, eza niveau moto ya mabe na Tendresse, vraiment toza na problème te. Non, naza koéduquer ye, korééduquer ye su mwa moke par rapport ya baerreur aosala, parce que nga na olinga te. Éduquer chez bon bien te. Te, aza éduqué bien te. Je pense pas que, je pense pas que fian loa Tendresse abotami na papa na mama oyo bazalaki marié. Je pense pas. So bazalaki papa na mama bazalaki mpena marié légitimement, akoza na éducation mwa bongo te, akoza na éducation te ya bapropos oyo azotenir lelo. Moto akoli mpena. Mambo oloba eza entre papa ni ya mama na ye, boso bazala marié. Non, je pense pas. So aza marié, nanga na bapreuve neti nga boye naoloba leloki mama na nga na papa na nga babalanaka ye sam kuku mpena bapenaka. Omonaka ozomona tokende basource, tomona mpe babala. Yaka na source, nga mpena na mwana moko ya papa na mama, na pena na famille moko ya bien, famille pena famille Ntsumbu. Na so tali parcours na biso na grand frère na nga Dauphin Mbola Matadi, journaliste en plus star, auta na famille. Grande sœur na ngai auta postulé malgré simbaki te, Georgette Mbola Matadi, journaliste na RTNC. Ocomprendre, art ezalaka ya famille, totangaka pena. Mais tomona mpe ke bana mosusu abotama nde mpe na baparent baza marié, mais bana na éducation moko te. Mwana mosusu, mama aza kuna na est, papa na ouest, mais basali effort, mama asali effort, atangisi mwana ye, apesi mwana éducation moko parfait. Mama faut asala effort ya éduquer mwana, encore sokoka mwana mwasi. C'est pourquoi tu te dis ayo ozobaka ba oyo babala mosusu, babala bango te ke mona éducation ya mwana plus meilleur que baparent oyo babala. Non, non, namona te. Mais bazali. Mais namona ngo nde lelo aloka batendresse, bato barate baéducation, mama asali tout, arate na éducation. Ko Ama na Tendresse, boyelaki mbongo, boyelaki mwasi na poto, mobali na poto, boyelaki connaissance na poto to? Tendresse na mwasi nde nini? Nga na mobali. Peut-être connaissance mwa boye, mwa mutu na mwa boye na boka libanga loka prince ya weli loka plus 244 ko Ama zwi ye na bi te. Ama faut futa na droit d'auteur. Tokozala mpe na raison, tokowela mwasi pour vrai lesbienne na maseki te. Taka Michel, oyeba te oh, tando osaka lesbienne. Yo confirme oza bapreuve? Na confirme yango wana nana bapreuve, mama na oloba mpena e. Ama baokanga, oyebi. Eza koengage nga Tendresse vrai lesbienne plus que Michel o na oyebi so ti. En plus naopekisi place azali, atiki odérange nga. Sikoyo yo bimisi ye sikoyo, plutôt toyaki mpe Amara ne double sim. Mbala kitoko boye, Sam Kuku azilika. Toyeki na Ama azalaka ne double sim, Tendresse mpe abimisi kutu Ama na boraka ne kutu double sim, so mpe toyoki. Mbala kitoko bakaka nde kaka balobaka na mibala kitoko bongo. Jamais otika balobaka na papa Océan azalaka pédé, jamais otika balobaka aloba nani omona oyo ani collègue na bino oyo azalaka na bord oyo nani, Géri, jamais otika baba oyo Géri azalaka pédé. Jamais. Batala elongi te. Otala mwa bogar mwa boye te azalaka pede. Baloba te jamais Gérard azalaka pede. Batalaka te Gérard azalaka na mbuma mwana nini. Oyebi ke kosala ba ba eh, ba kojuge motu na eloko aza yango en plus ozo affirme yango ezalaka crime oyebi. Ezalaka crime. Mais nga soki naloba vérité. Ozo affirme ke azalaka lesbienne. Azalaka lesbienne. En plus azalaka vrai. Banga bakangela na ngai yo ama. Te nga na fai mo bien. Akoka te. Aza na bato ne mo asala ba jeune nga akoka te. Te, heure déjà ozoloba c'est que oza ba prêt abima na mutu moko oyebi to. Oza ba prêt na la so photo. Déjà, te Dimitri Bongana ko aider nga déjà pour faire voir à tout le monde que ndenge ye moko azoloba tendance à lesbienne biso tolingaka ko affirmer ba propos ya bato. Toyoka te ke ama aloba ndenge parce que tendance pa loba kuna que ama azalaka double signe peut-être yango ama pa wit na se révolte nga mpena nyata ye par lesbienne. Te ya makola mpenaka na mwasi ntaka na mwasi akozala double signe. Comprendre? Ayebi bien, ayebi bien. Tokola na epale moko ayebi place banda obokola bon papa Kader papa na papa na mwana na mama paki mwasi na mobali mutu moko moto abokola bango place bazemi na bango banda kolongwa ayebi bien mpena ama aza soda ama guerrier. Bazemi banda olongwa yebi te bazemi elongwa ye pamba pamba na yo petaki na kasi te nga na bima na te nga nda ndo olinga nga alinga aviole nga ayebi toka Michel a violé atora a violé ama te vérité alinga mpena viole ngai talaka eloko na considéré mpena na continue soki kosenga Kader pardon asalama mabe ebele na pale ne imagine tozaka tendresse akotelanga na chambre na mbeto ya Kader osala nini tina boya na ngai talaka na ngai nakweya maloba vérité kuna bayoko te ayebi alongola bena bilamba na tala mompende ne boye trop de nduta salite nkele solo nakoka supporter yango te en plus so apusani pembeni boye okosola te micro oyo alobeli yo okoloba yango te trop de monoko solo caleçon non n'en parlons pas. Yo tu remets niveau à c'est que yo peut ebika moi. Namona ngo, namona ngo alakisa nga. Alakisa otikaka bon. Eh bon osani mutu asolo bongo. Eh, nga na kitoko na propre, mutu asolo bongo osani nini? Na pekti ne tika obenga nga. En plus na mibala ba genre no te. Olinga na AVC. Bino bozalaka bobimi na mona bato et après mambo ebebani to peut-être lomo esalami kuna ndo bandi kocritiquer lisusu. Nga na komana tendresse. I te ya mwasi te. Mpo na nga namonaki mwasi te. Na préféré bembeke tendresse. Siko source ya problème ya ama na tendresse euteli wapi? Ezaki na vivre na mona mutu moko aza impoli. Azalaka pena azalaka pena mutu na ceinture ana ko envier nga. Ana envier nga tonton moko alataka bien, tonton moko azalaka kitoko. Nalinga na ngai nde ezalaka baje ekoma mikolo ye. Envier ngai. Tellement natali sikoyo moto yango envier ngai aza pena impoli moyen nakoti na ceinture eza te. Fo nabenganaka yango ngoni pena kena oyebise. Pembe na ngai su te. Mais étant que mature, aucun ne peut kotika no makambo yango po bino azoloba peut-être biloko moko qui n'est pas vrai à mon sujet, à ma personne, atika nanga pe yango. Te batikaka mabe te, babokolaka mabe te. Preuve ndenge babokolaka nkoi na ndako te sukasuka alia yo. Balobaka batendance soki ozobokola mabe na bango, yebake omikolisa mabe. Ntango omoni mabe, so omoni ndoki fo belela. Yango mona marola lelo abeleli. Ok, vu que yo moko bi tout, tout ce qu'elle a dit sur toi était faux. Yo moko lobi parce que déjà tora ki na bémission mususu alobi amazalaki mobali ya Papi Kader to mwasi ye. Na yebi te yo mo yebisanga no obanda jouer rôle ya mwasi te ya mobali. Te amangola bena soda, amangola vraiment soda za première fils ya Papi. Yebisanga no obanda rouler rôle ni. Yebisanga no ya mobali to ya mwasi. Kader bena za tonton. Bosasa botikali no bavanti basasa bino wana. Aza pena soda. Non, tendance alobi ama bato na kutu ama azalaka so mwasi so mobali ya Kader. Arebandela mambo alobi wana. Nasenga bena na tendresse rebandela maloba olobi. Raisonner non bien. Mutu lelo oyo oleka na TV ofinga PD wana. Aza parmi mutu azwa zemi na en charge. Zemi na oyo elongwa na gitambo. Ye mutu azwa en charge ozanga na mbongo. Ya ata tonga babenga yango première soin ozanga na mbongo abimisa mbongo na ya poche. Te zemi ya océan. Ok nini point noir. Obomisi mobala bato, olingi obomisa ba océan. Na bakisi na lokuta ozwaka mobala bato ya AVC. Bokoseli Zidane na bato makambo. Bokoseli papa papa Nkoba makambo. Comprendre? Lukaka yo moko, luka basource na yo, bakisi na yo, okendaka na place oluka succès na bakomba bato. Comprendre? De Londres aza moninga na yo te, hein? Kader aza moninga na yo te, Modero aza moninga na yo te. Soki oluka succès, sala succès na yo na bana na baacteur na ba ya baselemba baluka bagéri. Eh, sala ba, ba, ba succès na bato bilongi mabe. Et parce que bino nyonso nde boza boyoki même pas koboma boma moto oyo bosalisi na réunion, il paraît bosalisi réunion avec l'artiste Modero mpona bolobelaka sujet kaka moko. Non, réunion basalaki non mpona kolobela mpona tendresse, non. Batali président Modero aza bato batangeli théâtre, ndeti babiso oyo totangi trop, baparent babimisa bambongo sanzi mpena ke oncle na poto atindaka lar mpena Sam Kuku na salo place ali motema eme nkunku bafossette la reine de Londres oyo naolobaka so manke me kuku ozwa visa te. Na profite na salue Dadi Soso immortel, motema Gladys Mokekola. Okomprendre, biso totangi, ngai nesi ngai natangi na ina, comprendre, natangi mpena na ina, nayebi elo eza art dramatique, valeur nango, comprendre. Balora Modero, balora bagesho batangeli mosala wana, bakolinga te bulo na bango batangeli ekei na kokufa kaka boye. Yango wana Modero ataliki bulo oyo ekei na kokufa, bato oyo ba asanti ke vie ekomi na suka, aza su na place ya réussir vie te na ya refuge na théâtre, fa sauver kaka théâtre. Yango organiser réunion wana, baacteur basolola. Apparemment kombo mpesi ezalaki kombo vraiment bovandelaki, apparemment ezalaki kombo ya Tendresse. Te, kombo tofandelaki mingi ezali ya Tendresse te. Sujet nde epesamaki ya moto aobebisa théâtre lelo, po un acteur, un artiste aza éducateur de masse, moto aoéduque masse. Tant tomonake motu azoéduque masse aotambola bien te na zigzag chemin, faut tobenga ye, torééduque ye. Yango mona ye Modero afandisa ye réunion wana, aapprendre bato qu'est-ce que théâtre, un artiste, artiste dramatique, artiste comédien aza nani na bavaleur wana. Ayo comprendre ke ya na bato mosusu bakola na baselemba oyo bakota baprison, bayosala refuge na Bandal, bakoma kokosa lelo bana Bandal aka mwana Bandal te, pa bango yaka na Selemba oyo so oleki prison na suka pena kuna kotala Matadi kuna na se kuna. Lelo akoma mwana so tuni aza na mwana Bandal, mwana ngiringiri te, nayebi chez bango, comprendre. Et pourquoi pas bobengaki ye moko la personne, bobengi ye, bovandisi ye, boconseille ye, boyebisi ye batambolaka boye boye boye, pourquoi osala boye, pourquoi osala boye, olia kosala réunion juste bobakoni réunion bolobela moto yango aani kutu absente? Te, tobengaki Tendresse, tobengaki aye mpenake, tobengaki ye, tobengaki Tendresse aye mpenake, tobengaki ye yaka ye, ye moko abengaki non na après akosenga pardon na bamutu na bapropos tuna alobaki, nakoselaki bato makambo alobaki. Affirmaki asenga pardon. Oui, affirmaki mpenake fa asenga pardon malgré ayaki te. Mpe ayaki te, réaction ezalaki bokoya su kosala ata mwa message? Comprendre ke eza éducation na ye. Mais mille change ya bato. Tendance boye omona kaka aza fille moko boye, aza ni mal éduqué, aza mal appris, comprendre. Mingi naopesa fo naopesa na baboti oyo, baboti oyo babota ye amwana mwa bakoli na papa na mama babalana te. So papa na mama babalana, bayebi valeur ya kiresponsabilité, tendance yango akola bongo te. Mais apparemment na groupe na bino bozalaka na président, bozalaka na babengaka bo bachef ya discipline, barole na bango ezalaka nini? Na association toza na baprésident, toza na badirecteur, eza na bato mosusu na faire comprendre yo ti na faire comprendre yo. Eya na moto mosusu auti na éducation na ye na ndako deke ata ye place bato basangani, akoka kozwa charge wana te, comprendre, akoka kozwa charge wana te. Eza éducation oyo akoleli, eza mpena ya mbuma mabe ti so otyango mpesa mbuma malamu eluka ebebisa. Mais comment est-ce que moto yango alonge na ama toyeki lisusu ye wana José de Londres? Oh, suzana no mundu oyo Tendresse akofinga de Londres. Soki mpe bato baza na baconflit na bango, toyeba te. Eza problème ya éducation naobeta se te, eza problème ya éducation. Tendresse akofinga de Londres te. Kala so liboso ya bie Tendresse alata ezalaka oyo de Londres autaka nango poto. Yo monaka? Nayebi, tofani toya na flat boye, Tendresse aye na papa Océan, keti ya liboso papa Océan alata, Kader moto apesaka ye. Ama yo mona mambo ozoloba. Oyebi so nga naza soda naka na milieu. Nazobanga nde mpo bazokanga. Kale nayebi so. Nazobanga mpo bazokanga. Tuna ye kale so ya cher nini ya liboso lata na vie na apesa nga soki de Londres moto auta poto. Aya Tendresse kaka na émission ya Dimitri Bonga, tokotuna ye kaka. Kale so liboso alata na Parce que avant déjà alaka ya bakaleso na ye. Ezalaka ya bien te. Nayebi so, nayebi so kwisa Tendance nde ezalaka. Tendance azalaka banduta ba awa so opusani pembeni okoyoka solo te, eza na babenga yango déjà bambika. Nayebi fi wana bien, aza motu oyo nayebi, nabeta lisolo. Un jour akotelanga na ndako na chambre. Ka un jour wana nde mama ozodécortiquer. Nayebi nzoto na ye, nayebi nzoto na ye de A à Z. Asala yango bambala ebele. Mwinda naganga e Jésus, ozwa idée te. Nasambela, nakota gene wana, ozwa idée te. En plus nabela niveau ya solo azalaka nango, okoka te. Nandimi te kasalelaka parfum pembeni na Tendresse. Boyoko opusana te pembeni na Tendresse. Tala na nzoto nini boye, aza na banduta. Mais malgré tout ça, ozwaka toujours temps ya kozala pembeni na ye, ya koapproche, ya kotravaille na ye, ya kovanda na ye. Nyonso wana peut-être olobaka nango, olobaka nango, olobelaka ye te. Juste ka ya bobebani, pourquoi kaka makambo oyebandi obima? Tendresse aza boye, aza boye, aza boye, aza boye. Soki ntango oloba tobebani, oloba nde tobebani, tobebani na ye te. Nayebiki ye trop, nayaka mpena ya mo Tendresse nde nini. Mare wa mama mokolo okozala, okobota mama ya biso po Tendresse aza mokolo e. Akobota mama bino, amabota mama na bino. Esolo, Tendresse akobota mama ya biso. Mama bo attaque les gens, ndima ngo ta. Clégi Bompongo ayebi mama na oloba oyo. Blanchi Maifoudre ayebi ti Tendresse aolinga ngai. Tendresse aolinga ngai na couche na ye. Blanchi ayebi, Blanchi ayebi vérité. Blanchi oyebisanga: "Ah, Tendresse wana aza akobota mama ya bino, obima ne mpo anini?" Naboyi yango. Bota mama bino ana elongi no ya. Aza tioko. Tendresse apakolaka zazu. Siko imagine motu mo apakolaka zazu. Oh, amutu atiaka tioko ti afandaka na palais, azwi atie. Oh, tokiki yaka batournage ya théâtre, omona ti omona mene motu abima amisa Solomon ya ngai pembeni na yo, okoka kosupporte yango te. Pourquoi nyonso oyo ama alobango, ama olobango ka ya babebani? Vérité mosusu nakomona. Mamba bacaleçon ebimi, mamba babasket ebimi, mamba bilamba ebimi, mambo osavanda na Selemba, omona bandali te, soki bungu so mpe wapi ebimi. Eza bavérité mosusu okobimisa yango directement te. Oyebisa, fo oyebisa motu mpenake: "Ah, mare koko," mpo nabengaki koko. "Koko, ah, biloko osala boye eza bien te. Fo ere moko fo ozala, oza artiste, fo ere moko ozala na caleçon moko eza présentable, fo ozala na soutien moko boye eza présentable. Koya na batournage na basoutien oyo egatagata boye te, eza, ce n'est pas bon, propre. Ocomprendre? Eza kobebisa bato mutu. Fo ozala le moko boye oyeta. So oza na mbongo te, oya te na tombolo, osombi ata soutien moko boye te ya bien, caleçon moko boye te ya bien." Ezalaka na bafo bala na ndoko te, mambo nyonso. Imagine toujours tovandi na tournage bo, excuse ngai, lelo naoloba, me naoloba kaka. Ah oui, là c'est ama. Oyebi déjà bino bafinde bosalela bande hygiénique, ezalaka nango ebele. Soki namona Tendresse aosalela balitaba, babêtise. Litaba, c'est quoi? Litaba ke bilamba moko boye ya saleté, saleté. Soki azogumba yango, eyebi nde ezalaka. Ozolandela ye, yo banda olandela eti omona osala. Vérité, nayebi ye, nayebi. Litaba, nayebi yango te, ne sais pas so dimita koedenga litaba. Obanda olandela eti oyeba mona asalaka litaba, comme tu le dis, aselaka boye, aselaka boye. Nayebi ye ntango bayena Tendresse, nayebi ye, comprendre? Omona mutu na oyeba mutu ya des choses. Nayebi ye, ye mo aza pena binange, nayebi ye. Mosusu na mpo omonaka no ye, moyebi ye te. Botravaille esika mo, moyebi ye te. Koyeba mutu na namonaka ye, c'est deux choses différentes. Nayebi ye ntango bayena Tendresse. Tendresse, nayebi ye. Soki ye pe ayebi yo? Aya, yebi nga ko, ayebi nga motu mwa boye. Ele mwa mpe bapesi nga lara na bango olia, ketikela bango lara olia. Ama double simo boye. Te, ama mpena soda, ama soda. Soki yo oyebi ye comme tu prétends le dire, c'est que ye pa ayebi yo bien. Te, ayebi nga te. Papa, ndenge moto aloba na alobi mambo solo, toyebi bandi na Kader, afingi Kader, afingi na moto abokola ye, moto alesa ye, moto azwa na mama na bango en charge, moto asalaki bazemi na ye, bandaki kolongwa mpo aza alongola bazemi, elongwa ye pampamba, moto ano dépense mbo, afingi ye, aya manqué de Londres, moto akabeli caleçon, moto ya liboso amanke ye. Ya ndima ndenge Kader andima na ye, apesaka bafrère ongola bazemi mo teke se Kader pa ebelika mona. Te, zemi wana obima ye, moto afanda na ndako na yo, abima zemi, zemi ebimaka ye pambapamba, okotika te esala makila. So ebima, eza hémorragie carrément. Fo abimisa mbongo na ye ya poche, tendance azwa soin, comprendre? Mais kobokola deya mabe wana, moto akosala mabe, mais toi tu payes, tu payes, pourquoi pas kopesa? Mabe yo okoma, mabe yo okoma nini? Mabe yo okoma nini? Na mokili tolingaka te bato babonga na vie, comprendre? E mabe yo okoma rkdr, ayozwa, ayokende lopoto, comprendre? Ya motu mwa bolingaka kaka wana, des fois aservako kaka na ayedako kaka, omona nde soki so abimi, aavance, aide lisusu te. Mwa place mabe yo okoma, mabe yo okoma wana aza nini? Ndemo moto aloba na nini? Eloko oloba te, aza na eloko moko te ya koloba mpena oyo eza mpenaki te na oloba. So eza na eloko oyo aloba, vérité ezaka kosenga pardon, yango wana vérité na monoko nini. Est-ce que tokoki koespérer na bajours à venir, kaka ndenge bonégocie, bozongi en bon terme na Kader, kaka nde mpe Amaola ozonga en bon terme na Tendresse? Te, eza esu te wana, eza esu te. Mokolo tozonga na tendance en bon terme, eza le jour alata caleçon en propre, le jour alata soutien en propre, le jour ayeba prix ya bande hygiénique na baboutique, le jour ayeba prix ya parfum. Ah, maintenant, tu penses que tout ce temps-là, moi, bah, t'as biloko ya saleté kaka, ya saleté kaka? Mulora so na suki na ye, soki tendance ando obulisa na point nino, akondima. Ozala na ye? Oh. Nazobanga nde bakangisa o. Te, akoka te, bakangisaka bato na bango, akoka te, Amarula te. Oka bena Genius Ntsumbu, Amarula soldat. Baloba mpe o mwa double sim. Na ye so eloko moko boye. Boyebani, boyebani quand même, comme toi-même tu le dis, c'est que boyebani. Balobaka na mibala kitoko, baka double sim. Baotika loyebisa Géri Cobetor aza. Balobaka mpe kaka na basi ya bien. Kisi tozalaka nango awa, baoyebisa yango te. Bayebisa nini? Baotika loyebisa Géri te kazalaka pede. Comprendre, Géri nde aza, baoyebisa te, bayebisaka mibala kitoko loka babiso te ya Marula. Gérard Ville. Ai, ye mona elongi wana nde ezalaka te. Elongo porte boloko ta livimbi a ye mona Géri wana te anai tikako. Vilain mpe na vie azala. Azali badoka bagéri. Tala elongi ya Géri, soki elongi ya Géri, tia yango elongi ya Géri, tia elongi nanga boye na préféré ata sala likolo nanga ke elongi ya Géri. Bagéri bamo boye arata kulu na sika. Wana mwasi na yo ozobenga aza vilain? Auti kuluna, auti na kikuluna, ye kima refuge na monde ya théâtre. Monde ya théâtre, ye apisa oyeba eloko asala te. Mwa ayebwe, mwa ayebwe. Tala elongi wana bien ti mutu tazaka elongi mafuta, ayebi ata valeur ya poudre te. Alalaka na wapi? Jour mosusu bino nde bobombaka bango. Fosalaka, osalaka parcours place. Avanda na Bandal. Kota mai. Bandal, c'est Paris. Mai ya makelele ya Bandal te. Avanda na Bandal. Eza mai. Jour mosusu tosala, tosala, totambolaka mpenaka oyo Bandal esuki a Bandal, ebandi a esuki a. Comprendre, moto mosusu afanda na mai oyo Bandal, afanda na Selemba oyo Bandal te. So nafanda na Matete ndeti nga mpe nabenake natif ya Matete, mwana komi na bahéritier Minimbu. Comprendre, bapati Kembo, barosi oyo asala. Ofinga mona bato. Géri ana mwasi, basi balingaka ye, bamonaka eboga. Yo ozofinge vilain, ana mwasi to ana mwasi. Mwasi akosupporte kale niveau solo ezalaka na caleçon Géri te. Yo so mona yango. Toyokana, tofanda pembeni moko ti tozalaka pembeni moko, vana pena boye neti na boye, toza na pembeni moko, oyebi koyokanga solo. Soki mpoza yango nde nayoka, me onoka. So pembeni na Géri boye, dégueulasse, okokosupporte te. Comprendre, comprendre te, bakoka te. Naa na famille moko boye, eza vraiment famille moko eza makasi to aye likolo, akoka te. Mpona art mobimba, bino bacomédien nyonso bozala uni to tosatendre nango mpe babuzobo esila et tout. Ouais, bosatendre nango vraiment nasi loka balongoli, baloka batendance na milieu ya théâtre, baloka bagérer cobetox, balongoli bona monde na théâtre, senti mpena théâtre eza nango normal. Omona bango na épisode ya bana Selemba o kote na bango ti Selemba bosangana bagéri te, ekoka te. Oza na po zela na nabi nabi bana poto bayebi bathéâtre nini balingaka batala. Ntango ata théâtre na mposa amona Blanchi Maefuta, azala na mposa amona Fatou Kayembe, azala na mposa amona bamodero, azala na mposa amona bapapi Kader na scène, azala na mposa amona bagesho Gesho Ingange. So ntango omona bilongo moko ya Selemba oyo, yo moko kutu opense kotala yango te. So otala yango, mwana gangi e moyibi théâtre na esili valeur. Ah oui, ah oui, là c'était Amarula, nous sommes déjà presque à la fin de cette émission. Comme on dit, le bonne chose ne tarde pas, ne dure pas, pour ça qu'on là. Mais avant tout ça, là, ah, moi j'aimerais d'abord, tout ce qui n'est pas et pas moko Tendresse, tout va Tendresse, il va d'abord parler, aloba d'abord. Après tout ça, là sous Ama pour essayer un peu de conclure, pour être qu'est-ce qui se passe réellement entre bango mibale. Et là nous sommes déjà à la fin de cette émission, mais avant déjà ça moi bah dédicace, Ama moi dédicace, na déjà Ama pour merci pour le temps. Ouais, napesi bato tu batala émission oyo. Nayebi ke eza TV, TV matisaka mpe kitisaka na bato tu batala émission oyo. Bocomprendre ke eza kanda. So omoni mutu atambola bien te, faut éduquer, kozongisa ye na nzela. Napesi mbote na nga na F Victime mobimba. Pourquoi pas toi, Lorette Compresseur, Charlie Mutu étage ya suka, Charlie Mutu étage ya suka, Daoud Mbaya Wash Play, Papa CC. Pourquoi pas toi, Bingo Bingo Discored, babi ye mpena signe contrat na Discored, alata ane kaka Discored. Ouais, F Victime mobimba, pourquoi pas Charlie Mito Discored, Bingo alata ane kaka ba Discored. Masa na ngai Eto Samuel Eto Kumi Mpoi. Pourquoi pas toi, Bera Poi. Masta na ngai, pourquoi pas toi Clégy Bompongo, journaliste le plus célèbre, wana aka na motema. Napesi bato baa na mposa bacontacte nga, numéro ya téléphone eza plus 243 plus 243 089 73 54 221, plus 243 89 73 54 221. Nozwanga mo directement à Maroula. Baremarque esalaka bien. Une dernière eloko nabosana koloba, vraiment naosenga na tendance ayeba valeur na ye ya age na ye azali, atala na baleki na ye, bamama Bomengo, bamama Mabele, bamama Shako, baleki na ye bakontinue kaka na milieu ya théâtre. Ye mokolo lokwa Tendresse wana, azwa no age ne valeur, akobota mama na biso, akozala après près na bakoko na biso. Mansona na salue place azali. Ah oui, là c'était Maroula. Donc j'arrive à la fin de cette émission. Un grand merci à tous ceux qui étaient branchés. Donc, pendant ces moments, un grand merci à vous. Merci infiniment à celui qui était derrière la caméra, Dimitri Bongani. Et pourquoi pas celui que j'appelle mon carnet d'adresse, Zéis. Un grand merci à toi, celui que j'appelle Cléger, mon carnet d'adresse. Et puis, bon rétablissement à toi, là où tu es. Donc, de bonnes choses à toi. Pourquoi pas celui que j'appelle plus 244 DNP, partenaire privé. Et là, je vois directement l'homme du Versace, Prince Yaweli. Et pourquoi pas toi, Papi, mon côté. Là, je vois MK, mon habilleuse de luxe. Et quant à moi, je vous dis, restez branchés, abonnez-vous massivement, massivement, massivement. On se retrouve à la prochaine pour un autre numéro. Au revoir. Makambo ya boye tomonaka yango kaka na bamitingi ya baprésident, makambo ya boye tomona yango kaka na mitingi ya baministre, makambo ya boye tomona yango kaka na mitingi ya badéputé. Mais botala sikoyo ekomeli nga wapi na Les Amis, deux micro à la fois, hein? Nulle part ailleurs, kaka awa na Les Amis TV. Bato nyonso oyo bolingaka masolo ya kitoko, bato nyonso bolingaka boyeba makambo oyo elekaka na kati ya mboka, bato nyonso oyo bolingaka boyoka bacomédie ya solo, badivertissement ya solo, bato nyonso oyo koseka esila bino, bato nyonso oyo bambuma ya koseka ekoma ekoma kolokolo, balobi nulle part ailleurs, kaka awa na Les Amis TV. Les Amis TV nde makambo, hein? Les Amis TV nde makambo. Bolukanga kuna te, bolukanga mpe mopanzi oyo te, bolukanga mpe likolo te, ni kutu na se, parce que nafandi nde na kati ya Les Amis TV. Balobi bino nyonso bos'abonner. Kos'abonner eza nango ya ofele. Soki obeti kaka Les Amis TV, ntango kobimisa yo na Les Amis, baimage ya Les Amis, obwaki kaka mise na yo mopanzi, okomona esika moko bakoma na rouge "s'abonner". Eza nango ya ofele. Ozwi kaka mosapi na yo, mosapi oyo osalelaka makambo ebele wana, mosapi oyo okotisaka na liso mpona kolongola bipoti, mosapi oyo yo oyebaka na kosala likambo oyo oyebeli, ofini kaka na rouge wana, tui, ekobimisela yo ngonga. Soki oza moto ya katolike, okoyeba kobosana ngonga te. Soki oza moto ya missioni, okoyeba kobosana ngonga te. Ekobimisa ngonga moko wana, ofini lisusu ngonga wana, c'est-à-dire ekokomela yo okeseke okomi e na Les Amis wana, kobanda koprofiter na baproduit nyonso oyo Les Amis TV. Eyoki nga, abonne-toi et nous allons s'abonner et nous abonnerons. Soki os'abonner, nakosengela epai ya Nzambe as'abonner mpe vino yo na buku ya bokonzi ya lola. Mais soki os'abonner te, Nzambe nakosengela yo ata okota na lola, 10 jours ya lifelo, oyoka moto ndenge etumbaka. Moto soki etumbi na loboko, oyoka ndenge swaka. Soki etumba yo na kati nzoto mobimba, oyoka soma nyonso wana mpo os'abonnaki te na kati ya Les Amis TV. Nulle part ailleurs, ici Les Amis TV. I love you, Les Amis TV, I love you. Papi Mokoto, good morning, my friend. I choose is chaîne kitoko lelo. I choose chaîne Kutorio. I love you, I love you, papi. I love you, Mokoto. I love you, papi. Les Amis TV, bos'abonner.